batata mama bandeko tosali émission certes mais eloko moko na bosana ekoloba ezali bandeko nyonso balinga redi ya misi bosabone massivement na chaîne oyo ezali Congo Lokumu Plus bosabone kuna ebele po baloba makambo ya solo o na oloba makambo ya cohérence bato mosusu mona azoloba makambo ya vert ndoka eza rouge mais kuna na Congo Lokumu Plus baloba makambo ya solo. Abonnez-vous, abonnez-vous. Na mokolo malelo na émission na biso l'invité tant que le télévision vous va mobile moko pour comprendre nani toyambi lelo pona tosola masolo oyo etali mboka pe mayematali ebele toyambeli bino oyo tolobaka tokoki ko présenter te parce que elongi na ye moko kaka elobi ebele elongo na ye tokosolola mae nyonso mazolekana katikati na mboka na biso Congo vision ya Congo et puis oyo bakoko bazokanisa mpona Congo politique ya Congo eza kokende lolenge nini na lombangu vraiment comme on dit tokomonopoliser parole te toyambi lelo lisusu Fumukusu kombo ya Ramulaye ya Fumukusu ndala panda Nangola bon c'est ça donc elongo na papa tokosolola boyebi soki toyepa ina ye en tout cas comme on dit toaka kokundola ba richesse cachée ezalaka esengo mingi mpona biso kokutana ye mpe kosolola topesi yo mbote mingi papa mbote mingi nengwa balanga na boyei na bino elongo mpe na bandeko balandi banso na bisika bazwambi avant totuna sango ya vuvamu ya bino moko nano eza lolenge nini na kati etumba lobiko bayindo tozokoba lolenge wana mosala ezotambola na posa ete bayindo basosola touti wapi tokomi wapi toza kokende wapi baleleki totunaki yo vuvamu à part na RDC ou bien na Kinshasa soki eza bisika ebele na bikolo mosusu olobaki ete yango lelo et panzani penza na bikolo mosusu soki lelo tokoki koyeba na lombango vraiment vuvamu ezo se retrouver wapi na États-Unis na Grande-Bretagne na France na Belgique na Allemagne na Espagne na Portugal na Brésil na Haïti wana pona epai ya bamindele na Afrique kasi tozokende malembe epai ya barabe toza na Dubai na Émirats Arabes Unis tozali mpe na Chine tozali mpe na Israël na Afrique tozali na Angola toza na Congo fois Brazzaville tozali na Centrafrique tozali na Gabon tozali na Côte d'Ivoire tozali na Rwanda tozali na Soudan tozali na Zambie tozali pe na Tanzanie na Burundi. Ok. Bamboka nyonso wana totika na Afrique tokenda bamboka misusu ya oyo esika tomoni botangi lokola Chine ngai nazwa tango ya kotambola na mboka wana ta tomoni christianisme eza reconnu officiellement te mais na bamboka nyonso bato basambelaka kaka neti na bandako na bango bagroupe moko ya bato kaka oyo leta zoidentifie te alors vuvamu identité nango eza nini na bamboka wana nyonso eza bato bazosangana kaka bazopesa mwa ligne de conduite na bango badike biso tolingi religion africaine ou bien eza reconnu bato bayebi koidentifie par exemple l'état tozwi na mboka kwa Dubai bakoki koyeba ete esika boye bato moko basanganaka mpona kosambela losambo na bango ya bayindo elekanaka nde nini bon elekanaka yambo nano baregroupement ndenge bolobi wana badémarche ezali ya bamikanda na bamboka mosusu tosi tozwi mpe bamikanda parce que ndakisa lokola na France kuna toza reconnu officiellement ke tozali na Belgique mpe démarche ezali lokola na Allemagne bon na Grande-Bretagne mpe tozali kuna mpe officiellement tozali parce que kuna tozosala elongo na ACHO donc na Fondation Marcus Garvey donc bongo donc na babiteni nyonso il faut esengeli mpe bososola ete
vuvamu eza mopepe ya sika to na ndenge toza kokende la tokotambola malembe lolenge wana bato bazokamba elekanaka ndenge nini bato bango moko comme on dit bamiponi to yo bino excuse bino à partir ya awa nde botiaka chef moko oyo akokamba etuluku ya bato baza na bango elekanaka à partir ya Kinshasa ou à partir ya direction moto aza kodeside anome barepresentant na mboka boye neteni boye nesika boye bango sikoyo na organisation interne nde bakosala sikoyo banome baoyo mosusu baza na se tozongi kaka mais soki bango bapropose nomination euti na direction mpona koconfirme bango kasi lelo eyi oke na bamboka bapaya wana oke koimplante courant spirituel na yo na mboka ya bato mosusu omemi kiboyindo na mboka bapaya neti na Royaume-Uni na France bamboka nyonso oyo bino botangi lelo bino bolingi te courant ya bato wana eya awa na Afrique bomoni teke eza contraste moko bolingi une chose comme on dit une chose et son contraire donc bolingi bino bokende kuna mais bango awa il faut bannir matondo mingi soki okuti pondu na Allemagne esengeli oyebaki moyindo nde amemaki yango kuna mpe bayindo nde bato baliaka yango donc elingi koloba logique ya religion ntango religion etambolaka partout ekende olandaka bato na ye bareprésentation parce que bato na ye na ntango bakei na esika wana bakokonsome nini bakokonsome oyo ya bango meme soki okuti shawarma awa soki okuti sambusa awa to chapati yeba malamu te eza baarabe na benke soki okuti frite ya pomme de terre oyebi wana ke baeuropéen wana ndenge moko soki okuti paroisse oyebi te eza christianisme donc elingi loba bamindele soit bacatholique to baprotestant bato bakosambela kuna soki okuti moske eza ya baarabe ndenge moko soki okende bamboka nyonso okende okuti kindongo ya bayindo na mboka oyo bayindo baza te kindongo lelo okende ozala kuna te ndenge moko mpe na mboka oyo baarabe baza te okokuta mpe moske te fumu soki totuni sango ya vuvamu toujours ezalaka na kati etumba na kati etumba ya bayindo na kati etumba bayindo balamuka lelo soki tolobi toloba na ndenge ya bosolo na bitumba obino bosolo bandi kobunda mpo tokotunaka yango mikolo nyonso mpo ezali eloko oyo eza kosala na bitumba eza ezobundama mikolo nyonso alors lelo ntango bovandi par rapport ya mosala oyo bozosala satisfaction eza nini bitumba yango bosi bolongi bokomi deja na katikati boza nano ebandeli bato nyonso bayoki message ya vuvamu lelo tokoki kosutue vuvamu wapi par rapport ya komba oyo boza nango matondo mingi mama na ngai ndenge na biso balanga elongo na bandeko balandi etumba oyo toza na yango ntango toyanolaka toye na etumba etumba ngo alingaka koloba nini etumba elingi koloba toye kobengana mosala ya satana toye kobengana mosala ya mabe toye kobengana mokili ya mabe elongwa mokili ya tata akeli likolo na se eya nde wana etumba toza na yango na lolenge lona soki totali sikoyo na lolenge mosala ezali kotambolela tokoloba soki tozwi na esika tobandaki na esika tokomi mosala ezosalema makasi mpe epusani makasi na lolenge wana elika eye lisusu makasi ete tokolonga soki kolobi tondimeli bino kasi religion ya bayindo religion ya bakoko eza kopesa vision
tosolaka na bino mingi makambo etali mboka parce que boza na miso ya molimo oyo epermetaka komona maye nini eza kolekana spirituellement katikati na mboka. Boza na un mot à dire par rapport à la politique ndenge mpe totala ata na bible ezolakisa ke bato baprofete ata okala bataka toujours kotambola elongo na baroi. Lelo soki tolobi totuni fumu lecture nini bozosala na maye nyonso mazolekana lelo na kongo mpona bino lecture nini ya malamu ezali mopepa malamu to mopepa mabe ezotambola to ndenge nini? Matondo mingi nengo balanga kotala maye ezoleka na mboka na biso nesika tokomi ezali etumba etumbeli koloba kozanga bososoli ya bakongole lelo nde ekomisi biso nesika oyoyo bato bakomotala siko ba acteur politique nini bakoki basala nini yango ezali soki bayokaki biso kobanda epai tobandaki koloba na bango ba acteur politique yango toyebisaki bango na biteni oyo tokoti lokola toza kokende na centenaire ya Mukimbangu kolandela mokili na ndenge ekomi na esika oyo mindele bazobetama osiko tosi toleki centenaire ya 2017 donc ya 1917 oyo bakebisaki bango loposo pembe na Fatima lokola centenaire ya 2017 bokotalaka na 2017 toamplifiaki mingi mateya mpe kokomela bamindele koyebisa bango esika tokomi sikoyo toyebisaki bango boye bapoliticien na biso bapoliticien ya première ère équipe ya bapapa kengo bapapa bogodeko basala nini babenga baleki oyo baye nsima na politike bayebisa bango ete bango bakulutu bakweyaki na motambo ya mindele lokola bango bakweyaki na motambo ya mindele baleki balanda lokolo wana te babongola lokolo ya mibale sangisa bango na baleki oyo baye nsima basenga population bolimbisi na lolenge babebisaki indépendance oyo peuple abundaki asopaki makila na ye le 4 janvier oyo mindele baboyaki kopesa biso na lolenge wana soki basengi biso bolimbisi parce que bango bapoliticien base réconcilier entre bango baye mpe kosenga peuple bolimbisi base réconcilier na peuple nde biso banso sikoyo totelemi totalisi sikoyo epai mundele azali po tobimisela ye accord na ye ya 1960 oyo tosignaki le 30 juin 60 ete Congo ezali pays indépendant tosignaki na bino baaccord ke Congo ekoti na souveraineté nationale mpe internationale akoki kodépendre na mboka moko lisusu te azali libre ya kopona ligne de conduite na ye ndenge oyo alingeli akosolola akokolabore na mboka na peuple oyo ye moko alingi mpona bolamu na ye. Malheureusement bato base faire embrouiller na religion importée na l'église importée base faire embrouiller bakosikosi bango toyebisaki bango ke na kati ya kobrandir document wana tokokende ti na contentieux Europe Afrique contentieux belgo congolais osomona donc na contentieux ya biso na babelge mpona mabe babelge basala awawa kobanda 1885 mindele oyo basala wa kobanda 1485 tina 1400 kolekela na 1491 tina lelo. Alors biloko wana batie pembeni parce que bambrouye bango lelo botala esika oyo tokomi na esika tokomi nini ezoleka oyo mbala mosusu bato mpona ngonga oyo tolobake bayebi te sikoyo basala nini
Pona nini bayebi te basala nini po mpe bayebi te bauti wapi bakomi wapi tozokende wapi mpe nini ezali bapoliticien nanu liboso nsima nango na ye population ayebi na ye mpe te nde komi olobi bapoliticien bayebi te basala nini elingi koloba ete gestion ya mboka ekimi bango lolenge ya kounifie ya kopacifie mboka ekimi bango bayebi te oyo nyonso sikoyo ezosalama oyo eza eloko oyo nyonso bazosala eza kaka bazobaluka te po soki bayebaki eloko bakoki kosala na lelo tokotelema mpona nini tokotelema mpona nini tokoyoka keno divorce mpona nini boye ote situation etelemi cash FCC divorce ezali te mpe divorce ekozala na yango te mpe eza souhaité te kasi eloko tolingi tolobela yango nde ezolobama parce que eloko bato basengeli koyeba ezali nini mpenza au juste mindele baye lisusu na programme oyo ezalaki 60 na 1960 nde eloko sikoyo bazolinga esalema oyo sikoyo peuple ayebi lisusu te tokomi wapi boyebi peuple akosama ke banyokolaka ye na bakonzi na ye nzoka moto anyokolaka biso eza nde mundele moto alingaka kotia badirigant na afrique mpe mundele moto alingaka ke badirigant oyo bakozala na afrique bazala bamarionnette na ye oyo azomanipule alors nani apolaka na jeu de dame eza pion équipe ya dame to damiste eza damiste oyo azomanipule cest veut dire soki équipe eganye eza intérêt ya damiste soki epoli eza ye alors soki sikoyo kongo emarché malamu te tokoloba nini bamanipulateur bango nde motu baza na base omoni sikoyo comment sikoyo bino bozokondane nano bapion oyo manipulateur aza komanipule mpo bino boloba te bato bazonyokola biso eza badirigant na biso au moment où badirigant na biso bango moko bazonyokwama parce que bazopekisa bango basalela makanisi na bango kasi baza koimpose bango basalela makanisi ya mindele or epa na bango mindele bango basalelaka makanisi oyo ya bango lelo indépendance depuis 1960 tobengi ti lelo soki totali même Congo tolobaka mboka na biso République démocratique du Congo. Ça veut dire que eza mboka oyo ezotambola na loi ya démocratie ezali toza un pays souverain. Lelo ntango bino bozoloba ete baresponsable to bakonzi ya mboka baza main liée. Croyez-vous qu'il y a solo, premièrement, le peuple a dit que ngane mutu na tiaki président oyo na kiti po ete na pona ki na pesa ki evwa na nga. Peuple akendaki kopona to kendaki na mapono mito pona ki bakonzi na mboka. Lelo bino na discours bozo ba ete ezande impérialiste nde ngolinga kobenga bango nde mutu bazoko imposer loi na bango bazoko imposer même choix na bango par rapport ya bakonzi. Bozo kisu tozo basima lisusu bolobi ete lelo bakonzi bazoyeba eloko kosala te parce que bazoko imposer bango même eloko bango esengeli basala. Maintenant, en quoi nous sommes souverains par rapport à Angola? En quoi nous sommes souverains? En quoi c'est quoi yo? Tokoki kobibenga make toza mboka moko souverain toza indépendant. Matondo aussi oyanoli en quoi wana soki manipulation ezali alors toloba te ke toza indépendant. Parce que biso tolobi ke indépendance ekokoma effective soki bato wana bamindele balongoli même mise na bango na Congo. Pamba te omoni lelo bolobi toponi mokonzi. Sikoyo mokonzi o biso toponi France abenga aloba na mokonzi wana okosala boye meloko ya liboso akokutana eza peuple wa poni mokonzi na ye.
fumu baarchive ezali baarchive ezali soki toyoki en tout cas kolanda maloba na bino on dirait mingi bosepela mokonzi ya sikoyo te na lolenge kaka baarchive ezali parce que so tolandi maloba na ntango akala baémission akala ntango mokonzi mosusu président Joseph Kabila ezalaki maloba mosusu bozalaki koluwe misala na ye bozalaki kokumisa maloba na ye misala na ye azosala kasi lelo soki toyoki mpenza discours ebimaka na bino on dirait bino bato ya tozonga na bokoko boza vraiment pour président Félix Tshisekedi tekwani eza erreur monene ozosala erreur monene ozosala ozobosana ke président Tshisekedi Tshilombo tolobi kaka baarchive ezali okoko bimisa archive wana takama koconfondre te na président Kabila président honoraire président 4e président selon prophétie ya Mfumu Kimbangu omoni lelo tozali na président Tshilombo oyo azokontinue sikoyo œuvre ya indépendance logique ya wana mbala mosusu ntango tolobi ke bapoliticien bazosala eloko te lelo elingi koloba nini elingi koloba bapoliticien oyo bazali lelo na ndimi te ke ezali kaka président Tshilombo ye moko mais président de la république aza président de la république azali na bamembre ya gouvernement ya batendance nyonso na bainstitution bato nyonso bazali baza babengi bango bapoliticien bango sikoyo mutu baza bloke na ngonga oyo bayebi te eloko nini basala omoni awa tolobeli te président de la république ke azosala eloko te non tolobi bapoliticien nde baza bloke bayebi te eloko nini basala parce que na logique mais soki président azali aza entouré na eza lokola capitaine na kati ya terrain équipe lere ezobeta mikakatano ezali est ce que directement boke kokondamne capitaine ou bien il faut bino nyonso bajoueur nyonso bomitala parce que moni ndenge mboka na biso ezotambola lokola acteur na basupporters erreur nde yango wana parce que tolobi soki bolandi biso malamu tolobi tokondima te ndakisa président de la république lelo élu démocratiquement avandi wana France aloba na ye siko biso tolobi ke population telema okebisa France bino bolobi ono bozosepela te na président lelo parce que lobi discours ndenge ezalaki donc lelo il faut totika président Tshilombo baaméricain basakanela ye bafrançais basakanela ye jamais tokondima ngo te parce que azali président ya les 90 millions ya bacongolais wana esengeli boye bango malamu donc mutu nyonso ya koya comme président de la république mokola kokoma président il faut azala appuyer na population na ye ntango bobengi kosakanela alors tokobenga sikoyo kombo nini oyo tolobi ke coopération état matondo mingi entre riche na pauvre coopération ezalaka te mpe collaboration ezalaka te parce que équilibre eza te omoni il faut liboso bocomprendre que il faut liboso toprotéger mais pauvre eza sikoyo biso baza koimpose biso baloi baza koimpose biso nyonso biso bayindo entre temps Congo ezali mboka oyoyo eza gâchette ya Afrique alors pourquoi commettre la pauvre bapauvrir biso non nzambe atondisa nyonso nzambe mokeli tata atondisa nyonso na mboko soki bango bazoya eza bazokoconvoite balingi pourquoi bayebi ke no bino nde boa nango bino bana besoin na bino pourquoi alors bino bozokoka koimpose te biso tolingi etambola boye mama tozali pauvre spirituellement donc mentalement d'abord mentalement tozali pauvre parce que moto mwindu ba armée était spirituellement ana ba arme spirituelle te ya combat o biso siko tozoya na poto pesa moto mwindu siko zolo ba ke bomengo bozo bosana ke na conférence de Berlin bakabola ka mabele na biso mabele o mindele bakabola ki lelo Congo oyo na cartographie na yango ezali Congo ya ba Belge o tozo bunda siko te Congo oyo yo ezala ya biso ezala ba Belge te lelo soko lobi Congo est un pays riche
mais congolais aza pauvre mpona nini parce que aza kojouir na bomengo na ye te azogere yango te eza baimpérialiste bato bazogere lelo tokende na Kasai par exemple mboka diama kende kotala vie ya bakasaye kende na mwanda awa kende kotala pétrole ndenge nini baza kozwa pétrole kuna mais kende kotala vie ya baoyo na basolongo ozomona kende na Katanga kende na est okomona te no bisika nyonso d'abord esika baminere ezali distraction makasi bazomelisa bato masanga kosakana te donc pauvreté ezali makasi yango wana eloko bosengeli boyeba ezali boye ebele bazolinga te kosunga mokonzi ya mboka lelo po asala mosala oyo akoki asala mpenza mpona nini boyebi epai touti na 60 ntango tobundi indépendance mpona 4 janvier po peuple mutabundaki po tolingi indépendance na biso basigne acte wana na 1960 le 30 juin elingi koloba na peuple na bapoliticien ifo batambola nzela moko peuple akoyoka bapoliticien na ye kobanda na mutu président de la république alobi bo makanisi na biso lokwa tokomi pays indépendant pe souverain tokosala siko bopoto avancé congolais nyonso akoparticipe na évolution na reconstruction ya mboka na ye esika nyonso ya azwami à partir ya badon ine na bakalite nyonso tata mokeli apesi parce que Congo ya bacongolais image au Congo akobimisa ezali image ya makanisi ya bonzambe to ya botata mokeli oyo ezosala na kati ya peuple mais nini eleka bakabola nanu peuple na bapoliticien yango bapoliticien bakimi peuple na cité bake kovanda na Gombe sika mundele azalaki omoni non na tango oyo wana apartheid ezalaki ségrégation raciale ezalaki mundele nde avandaka na Gombe population noire evandi na cité kuna nde baliaka bajambo na basaucisson awawa nde baliaka bamatembele na babipoli alors ntango sikoyo bayindo bagelekone bake kokota kuna balati bacravate lokola mundele bake koloba français na kalina lokola bamindele batikali kotika population emoisir lelo boko kozala na ye ndako moko lupango moko soki kaka komi soit député to ministre akimi bino na cité akei na Gombe parce que ake kokoma mundele ya loposo moyindo wana esika danger oyo ezaleli makasi yango wana lokola bapoliticien bamitie mindele ya loposo moyindo nde etumba sikoyo oyo ozomona sikoyo te peuple atikala lisusu lokola spectateur ndenge bandaki kotala bamindele mundele azotambola na impala mundele atamboli na comète na Studebaker do bamituka bavoiture atambola ye na cité makolo ngulu pe makolo soki mwa chance ya vélo to vélo ralin wana ozosala succès alors lelo mpe ezocontinue tel politicien azotambola na mer azotambola na boye moni le peuple aza spectateur sikoyo ndenge bazalaki kozela mundele kabela ngai ye mundele sunga ngai ye ndenge population sikoyo mpe evandi ezotala l'état salelanga boye bosunga ngai ye ote yozonyokola biso longwa oyo akoya nde bino bokanisi ata tochange 1000 président tokozwa président moko abanda kokabola bambongo akozala te président moko akobanda kotongela biso bandako akozala te mais c'est ça esengeli toyebaka ta bato ntango balobaki président de la république présidence eza institution elingi koloba président de la république nde tata mutu kolo likanisi gouvernement mama parlement batata mwasi na banoko population nde bana alors kamata baarchive na biso brandir yango siko mpo ndako ezala lolenge ezali il faut bana bazala bamandia envers tata na bango mpe bafenea bazelaka balobi tata sala ndie bana fo bazala baterre ndako na bango lopango na bango ndenge ekozalela ezali lolenge oyo tata azopesela makanisi e mama
azwi yango mpona kotransmettre na bana mpona koexécute yango. Omoni la période ya Mobutu balobaki français moko oyo ekokaki kosunga population, babengaki gouvernement conseil exécutif. Ce qui est un conseil exécutif, donc comité exécutif, conseil exécutif, bango bako exécuter ba loi na ba ordre oyo ezouta na présidence. Loi na conseil législatif, donc parlement, oyo esalaka mibeko en fonction ya bolamu ya mboka na bino. Mais lelo ndenge tozali tolekaki na baélection. Baélection oyo tosalaki na mboka na biso, président honoraire va organiser baélection libre et démocratique, financée na biso moko, donc elingi koloba ke ba Congolais ba financer l'élection na bango. Balingi ba concrétiser indépendance na bango ya 1960. Mindele ba boyi tozala pays souverain. Ce qui toko collaborer na ba chinois, on est à biso. Toko collaborer na ba russe, c'est à biso au nom de la souveraineté. Mindele ba boyi. Basali code minier. Mindele ba telemeli yango. Bitumba makasi makasi makasi. Ba moni tetin ancien président, logique pour nous faut qu'à menace l'église catholique incline à Kati, il faut qu'à menace ça va changer président pour Angola, va changer président Moussous, on a des raisons stratégiques, il y a bango kuna. Va salir nous son nom de monnaie là qui jusqu'à mais c'est quoi président honoraire à mon tout bundaka qui tombe jusqu'à ce que indépendance na biso et monana. Effectivement indépendance na biso et monani. Successeur aïe a kuti kiti wana libre, ce qui veut dire kiti wana ezali ya décision ba Congolais ba décider que tozu président Moussousou kombo na ye président Chilombo Tshisekedi. Président Chilombo a kuti kiti wana libre elingi koloba na lignée ya indépendance wana bitumba na biso foza la kaka focaliser kaka bongo na ye peuple azoya ba code minier faisala décision faisala ya biso batoko décider na sort na biso pona lobby na sima lobby mundele pas comprendre yango biloko batu bazoyeba te bazoloba no ba corps ba éviter que continuité ya œuvre wana continuité ya indépendance wana tant to organiser l'élection en 2023 il faut organiser ngo pe na misolo na biso pe librement. Ce qui mandat le président de la République, ezali une fois, donc 5 ans renouvelables, une fois. Donc, le président actuel, ce qui peut donner l'élection, ce qui a présenté bilan, ce qui est élire pour le deuxième mandat, pas élire. Logique, il y a alors, ce qu'on mundele, alingeli bongo te ndebo moni bolimbisi mama tant makambo nezo salema ye déjà si akotisaki bâton vérité désir ne moko bimi bisusu na 2006 vérité désir 2011 vérité désir lelo lisusu vérité désir pona ko embrouiller esika oyo wana. Alors siko baye kotala ke logique ba institution ya mboka armée ya mboka na biso la police ba service ya sécurité nyonso makambo nyonso loko leza ya mboka président akoti me biloko wana nyonso ba institution makambo wana nyonso il faut et accompagner bongo. Alors ancien président bakobanda ko collaborer na nouveau président pour la ligne oyo ba se tracer pe ba tracer les ba congolais ligne ngo kombo na nini indépendance effective ya Congo. Olingi ancien président ntango moto asa atiki kita bokonzi atiki gestion mboka yesu na maboko na ete akomi spectateur okosi soki ndenge za wana soki baza na besoin na ye
pona oyo etali expertise na ye na ndenge akambaki mboka panda temps ebele kasi ekozala te yo oya koyebisa mokonzi oyo aza sur place il faut na dicté osala boye non wana eza ndeye pouvoir okabelaki moninga te toyokana malamu okosi kefa comme spectateur ntango mosusu tolobi spectateur mais il faut atikela moninga ye ntango ageraki batango wana nyonso moto ayaki koyebisa ye te sala boye lolenge moko mpe nde esengeli otika mpe moninga asala mosala na ndenge esengeli qui est président qui n'est pas c'est ça le problème te toyokana malamu eloko bozobosana bino boya mingi kaka ndenge balobaka tika naloba na bino bosunga actuel président de la république mpo to éviter erreur oyo esalemaki parce que lelo toza konyokoma boye diamant ti lelo eza géré nano na bamindele e bachinois bazwi part na bango lelo à cause ya baraisonnement oyo wana ke akende kozala spectateur donc oyebisanga mpe mfumuzela chinois eza président kabila nde moto asignaki baaccord wana eloko te mobutu déjà na période ya Mao na période de Mobutu ake na 73 zela tosungana zela molembisi tozongi na moke okozonga soki tozongi nsima na mayolobaki par rapport ya baaméricain toza souverain tokoki kopona allié oyo tokoki kotambola na bango lelo mo tepelaki pourquoi entre baaméricain na président passé pourquoi parce que ye azwaki bachinois aye na bango apesi bango bacontrat au détriment ya bato ngambo mosusu oyo basepelaki te nde lelo omonaki ndenge olobi ke bitumba ekomi ti balukeli makambo alongwa na bokonzi bolobi yango alors lelo ye wana nde moto aye koamplifie contrat bachinois ti ndenge lelo bazojouir mpe na baminere. Ce n'est pas le président Félix Tshisekedi. Mais nalobi comment balukeli maloba no yo moko. D'abord au nom de la souveraineté, oyebi malamu ke tozali libre ya kopona partenaire. Oza d'accord? Au nom de la souveraineté. Biso tozongi kana o bilaki. Tokoki kopona partenaire ndenge tolingi. Comment Congo a poni Chine comme partenaire yozo ndima? États-Unis a imposé biso toko collaborer na Chine. Siko wapi c'est la maleme wapi souveraineté na biso parce que lobi pe toko lobake non to lingi to collaborer par exemple na Angola to lingi to collaborer soit na tel mboka donc lokola biso tozana no indépendante donc lokola mboko ezana ngo loko ya américain donc il faut américain lo banabisa zena na silisa te ba parce que au monde loko zo bebisa trop fanatique ya mundele bozo kanisa ke mundele ndem takobongisa biso alors que to vandi na yawa ko banda 1485 tina lelo mbuma nango ezali kaka bowumbu na bowumbu na bowumbu et pourtant boti pour le basiko que développer comme tout à bachino ba on bazo confuser na minéraux mais na bien occasionné wana pe na lobi boye eloko zo bosana mokili ndenge ezotambola bosala effort bocomprendre mokili ke ezali problème ya force baoccidentaux bazalaki na makasi na période ya reine na bango et po barégner badiriger monde il faut bazwa Afrique précisément faut bakanga Congo na maboko na bango Afrique centrale c'est pourquoi bomoni Belgique azali soutenir makasi na impérialiste nyonso pe bozomona ke bango nyonso baza na même mise na Congo bazo contrôler Congo et échapper bango te landa siko biso malamu Congo et échapper bango te parce que bayebi ke pour l'Afrique nde bango bakozala ba grande puissance sikoyo pouvoir dirigeant et bandi ko changer côté ezolongwa epai ya ba occidentaux pona kokende epai ya ba orientaux yango bomoni force technologique force militaire et ba ekei ezokende na Asie Chine en tête Chine ndenga za bongo na ba allié na ye baza na programme ya Congo bango pe pona bango pe faut ba contrôler Congo pe Afrique yango muteko sala bango bazala ba grande puissance donc même eloko ba européen basalaki yango pe bango bakosala or biso siko na ngambo na biso
ezali nini lokola toza na kati ya prison ya baoccidentaux sikoyo baasiatique balingi baya kobimisa biso na prison ya baoccidentaux mpo bamema biso na prison na bango landa malamu mpo bamema biso na prison na bango sikoyo nakotuna motuna il faut biso tomitika baancien colonisateur na biso bato bakanga biso na boloko bakontinue kokanga biso na boloko ou bien faut tondima balibérateur oyo bazoya kolibere biso mpo bamema biso na prison na bango me na mayele ke toye kolibere bino or biso diasi toyebi ke bango mpe ntina bazoya bongo bazoya kaka mpona bakende mema biso na boloko na bango selo tosilisa biso nde bato toza mayele mpo bango biso sikoyo lokwa tozali na bango mayele na côté spirituel na religion tolobi bondima babimisa biso na prison soki tobimi na nzela nde tokobalukela bango mpo tosi tokomi libanda omoni mais soki toza nano na kati ya prison eke tozoboya tobike bino mpe bolingi boya kozwa biso botia biso kaka na boloko bango sikoyo bakosala nini bakonegocie na bakangi na biso mpo bayokana bon to maintenir bango kaka na kati ya boloko me bino mpe bopesa biso ndambo na bango mpo baservir biso biso sikoyo fo tomitika parce que boyeba malamu ntango tozoloba likambo ya 3e guerre mondiale boyeba boke baoccidentaux na baorientaux bakobunda na bambula na bamikolo ezoya bakobunda kaka mpo leadership ya monde ifo elongwa kaka na occident occident fo akweya kaka aza kaka na eloko moko akosala ya konegocie na biso soki anegocie ne na baafricain te asenga pardon asala réparation akozala réduit ntina dernière expression Asie ekomata kaka et puis vouloir ou pas Congo ekoéchappe ye kaka Afrique mpe ekoéchappe ye nakopesa bino bapreuve oyo ezolakisa ke Europe aza kodisparaître na Afrique mais azotingama matondo tozali nano tozokoba lelo lobi ezalaki bamituka na terrain bokomona plus bamarque européenne Renault, Peugeot, Fiat, bongo, Land Rover, Mercedes, moto, bokomona BMW, Vespa, mobilette, Solex. Lelo ekomi Audi, ekomi bamarque asiatique na baindien, ekomi lelo Toyota oyo bozobenga lelo Ketch, ekomi lelo Nissan ozomona ekomi ngalesili akomi konégocie botala na terrain botanga combien de taxi Renault ezomona susu awa na terrain soki eza kaka majorité asiatique te na banzela na baimmeuble lelo bozotala immeuble oyo bana batelemisi yango eza baindien otali bo babuki oyo baeuropéen basalaki bango baremplace banzela oyo baeuropéen basalaki ebandi kokoma efface sikoyo bachinois bakoti likolo oyo kuna bajaponais moto basali donc yango moto ezolakisa ke bachinois donc baasiatique baindien bakoti na kati ya terrain sikoyo bokomona mosala oyo baccord de la paix soit disant corps de la paix bandaki kosala bomoni bamindele bato bazotambola partout lelo bachinois bato bakomi partout ntina basite donc boyebaka ke colonisation asiatique ezoya mindele bazolinga te Congo échappé bango biso photo ize na souveraineté na biso il faut batika biso libre alors nazongi nesika ya téléspectateur ngai nesonga nzila bokoki koloba nanga te ke fona azala spectateur na terrain oyoyo ezosenga ke fona azala acteur ndenge moko pe population congolaise akoki jamais kozala spectateur atalaka nesika oyo esengeli azala acteur ndenge moko ancien président na tango alongwe parti nini alongwe na kokamba comme mutu mais accueilli comme conseiller
Parce que c'est la Toyokana. Mais ce n'est pas à lui de mettre les décisions. Si on a tout ni bino, pesa ngai décision, à pesi. Kopesa que non il faut ça la mabui. Faut monter ba penda que na suka. Actualité mbangu. Tolingi tozo eloko moko zela. Tozo actualité mbangu. Wani wana to kozongela ngo na mikolo. Te nazo ya ni expliquer eloko moko. Te nengo lobeli yango na lingi de to bongisa ngo. Na lingi de to bongisa ngo. Penza te zela bolimbisi. Toko sa population te. Toko sa population te parce que risque wana na 60 balobi Lumumba ateki mboka pa ba communiste Lumumba alobi ke soko za na mwasi na yo batu nyonso bakozwa mwasi wana mwasi ro faza la mwasi ya batu nyonso population est abandonnée mutalombe tozo bossa ne loko moko que même après 2 mandats président actuel ce qui a signé soit 2 mandats akoya kovanda comme sénateur rapide matondo siko Trump au bino bolandi que sénateur à vie na États-Unis parce que bolandi li bongo siko Trump azo senga que na 2024 akozonga na bokonzi ki sénateur à vie ça moi bozo que ne bolanda makambo ya batu bilande la ndezo nyokola biso toza Congo biso toza Afrique tokosala makambo na biso 2012 tozalaki déjà koloba boye il faut na Congo pe tozala pe na Afrique tozala na ba ex-président ba ancien président avandi na ye na kati ya mboka na ye oyo atiki gestion na mboka bato mosusu pe ba oyo ba esima na ye pe basala mosala ndenge esengeli na moto atombola mboka na ndenge na ye yango wana nde nani fumu lelo tokobombela bino te boyebi makambo ezolekana boyebi ke entre FCC na cash ndenge eza bongo kobala ezaka malunga te ezaka malamu te pourquoi parce qu'il y a toujours des couteaux tirés entre bato oyo basalaki coalition ozomona yango wana mpe lelo nde edebouche na makambo consultation oyo ememi président de la république ayoka son de cloche ya bacongolais bino boboyaki na bino bokende mpo nayebi te mpo nani bokendaki te kasi bakendaki kuna bato na bato apesaki ba point de vue na bango tomonaki micro ezalaki olobi nini olobaki nini na président boyebisaki ye nini totalaki mpe toyokaki oyo tobengi sa majesté fumu lifima bino bokoyaki kokende tolobi sa majesté fumu oyo tomonaki mingi azalaka mpenza na ngambo ya président Joseph Kabila ya président honoraire Joseph Kabila tomonaki ye mpe akendaki na ye baconsultation andimaki ye apesa point de vue na ye mpo na avancement ya mboka kasi mpe alobaki ye azalaki clair areconnaître yango ndenge bino lelo bozoboya koreconnaître que quelque part président Joseph président honoraire azotire baficele mpo moninga asala bien te alobaki yango alors par rapport à bapropos na ye wana oyo ye alobaki président honoraire il faut tika moninga sala mosala bien na ndenge sengeli il faut arrêter kwambuye bambuyema oyo azosala wana ye lobi azalaki pembeni lelo akomi koloba boye mpo na bino oloba nini na bapropos wana matondo mingi ya yambo nano boretire ke babengisaki biso tokendeki te biso babengisaki bino te tozwi nde invitation te kasi tika tolimbola malamu biteni nyonso bato nyonso bazolo eloko esalaka mpasi ntango nesoni ya nzela alingaka alobela likambo ndenge esengeli o te ye akoteli boye azongisi boye président de la république asali baconsultation FCC cash soki eza mpona problème ya mabumu ya bapoliticien bakobadoswa na mokolo na mokolo mais soki bazwi intérêt ya Congo batia yango wana bakotika loswana ata mokolo moko te esika problème ezali esika oyo bato bazoyeba te ke ntango babandaki malamu moke bakutani mais botala depuis ke mindele bakoti na cercle wana ekomi ndenge nini baaméricain baza wana bozomona ambassade ya États-Unis mikolo nyonso aza na bakote wana babelge baanglais bato nyonso tala omoni mama il faut boyebaka eloko oyo bosala ngele makasi boyebaka malamu te
Congo Otozali, Bakabola Kamabele, Oyo, na conférence de Berlin. Congo, il y a ba Belge, Oyo. Ba Belge, Batikala ko lâcher Congo te. Tina lelo, mutu, parce que pour les Européens, les Abos, mon Afrique, pour les Européens, donc la population a réclamé, passer l'équipe, tout le monde a posé l'indépendance, tout le monde a posé, tout mikamba bisomoko. Mindele ba jouer les malins. Bokotala ba mingi bango ba kotisaka na ba gouvernement na ba bisika nyonso na ba poste. Ezali bato ba bimi na école na bango. Soko tangi na école na bango te okobima on te yango il faut ko brandir titre scolaire liwa pe malade. Parce que ba chinois ba former élite na bango. O etangi na école na bango. Ba arabe bato nyonso bazozo développement baza na élite ezali former na école na bango. Sauf Afrique ezakaka kozonga sima parce que élite soi-disant intellectuelle naïe, ils allaient former une école occidentale. Au moment. Donc, toyeba likambo. Et là, on est sonyanzi la dingi. Et là, on est sonyanzi la dingi. Spirituellement parlant, continuité à combat, à indépendance, il faut Congo ezala libre. Président de la République, il faut décider de la souveraineté. Nous sommes collaborateurs, nous sommes Congo, to lingi boy. To lamuki na tongo. Président lobby nzala lokole leki na kati ya mboka tokozela te basoso epola ya poto tokozela te biloko akopola na poto peuple na ngai kota na terrain banda kobalola mabele sala bilanga est-ce que mutu aza kaka censé ya kosala bilanga efo kuluna donc Europe ezwi kende kotala na prison soki boni batondi kuna te kende kotala na basite soki bakuluna yango batondi ebele problème ezali mindele à la base nde nazoyebisa bino boye mutu azali censé ya kosala bilanga eza kaka kuluna te bakanga ye bake kotinda asala bilanga population nde mutu ekobalola mabele oyebi lelo ezosala pasi fufu oyo okolia indien aya kosala lo bilanga na kati ya mboka na yo asali fufu atekeli yo esalamela wapi kende na Europe lelo la plupart ya bakwanga bazolia eza lelo balibane barabe bato bazokumbela bango biloko wana mama awa kaka soko silisi émission bima kende na Congo central kaka soko leki mingadi okokanisa bantilope nde bazalaka kuna bato te mpona nini okokuta kaka esobe na esobe mpona nini bongo problème mental. Président de la République, Batunio Soba défilé qu'on n'est pas inaïe. Oui, bien sûr. Mais n'a évité ce qui va ébisser que mon condi. La moussana nous makanisi à population. Population à côté na etumba nyoso, donc etumbanine. Ce qui nous a les allés. Ce qui dollar les allés colo. Poto kitisa dollar, il faut te produire na katambo cannabis. Tu importes batas, tu sommes makamona dollar. Tu as importé piodi, tu sommes makamona dollar. Tu importer c'était na dollar et donc on doit importer na dollar. Alors il faut que nous la production locale. Tous a la capacité wana ba kusala batasi bazali ba kusala Congo ba kusala Mbedi ba kusala Lutu ba kusala Bilamba ba capacité nyonso ezali ezaka kozela mot d'ordre ya président de la République na réforme ya système éducatif. Nazoya si tu veux bakaba fumo di fima nazoya parce que fona nazoya te maman parce que omoni ba téléspectateurs bazolanda bango badingaka moni tango lobi ya saka mutu ancien président bango moni soki siko ebisi bango ke te biso to lingi président de la République azwa soutien abi wana ensemble voilà erreur c'est que ça. Dès que les lumière que nous sommes comme président, azali na posa ya soutien. D'ailleurs, pour la biso, la religion africaine, slogan que le peuple d'abord, tous sont d'accord na ngote. Le peuple au travail, dès tous sont d'accord. Parce que le peuple d'abord est l'inkoloba, président n'engazana banako kanisaka, n'engeni na banako luka kabela kabango ba fufu na babilo. Donc même salito yo boaki, ozo zelaka ka président ya kolongo. Te, toye na ba propos ya ndengo lobi ya Sa Majesté, ngana na ndimite ke za Sa Majesté di film muta lobi bo. Wana fo eza la sozi na ye. Yeye moka ko ko loba biloko na te.
feza la sozi na ye nde alobi bongo. Alors tokosenga na sozi na ye akende ko consulter ye moko malamu malamu Sa Majesté du film. La sens nini. Sa Majesté du film. Président honoraire na élection il y a 2011. Après taki avant prestation de serment na matadi leur bazoya bavandi saka ye likolo ya posankoi. Na 2011 prestation de serment asali double prestation de serment na cour constitutionnelle ya Bamindele et lobi na ye mandat 5 ans renouvelable une fois na PCA constitution bango bafumu difima baye na cour ancestrale ya Bokonzi bakamati bavandisi bamatisi sur na posankoi ba faire prêter deuxième serment do ya ancestral ba pesie ba insigne royaux ba insigne ya royauté ya Bokonzi ba pesie yango. Donc tinenga koma kibongo na 2011 azali na double Bokonzi azala Bokonzi ya Bokoko azala Bokonzi oyo ba imposer na système ya Mindele ya ki président. Sikoyo mokolo oyo l'élection eleki na 2018 mokolo ya passation de pouvoir président honoraire azui drapeau ya mboka apesi epai ya président entrant akamati bilembo bapesaki ye na compte ya ki président nde akamati apesi buku ya constitution na bisalelo ya justice nyonso bablème na biso apesi bainsigne oyo wana apesi oyo eza kocontenir baarmoire na biso na cache nyonso me bango bayaka te il faut sozi wana yeba makambo wana biakende tuna mfumo difima malamu bamfumo difima bayaka te na équipe na bango mpo balobaki ndenge bosali passation de pouvoir na elle na bino ya cour constitutionnelle biso mpe na cour ancestrale tokamati biloko pesa biloko ya Bokonzi sala susu passation de pouvoir wana esalema te. Donc ti ndenge tozoloba boye président honoraire aza nanu na Bokonzi oyo bango Sa Majesté du film bapesaka ye me Bokonzi ya bakoko bebe signe eza kuna bango bato bapesa yango na lobi na sozi akende kotuna mfumu di filma soki si babotolaki yango basengaki ye yango mpo apesa mpe moninga oyo akontinue sino te esika bozomona ligne de conduite parce que ntango bango bapesaki pouvoir wana epai ya président honoraire elingi koloba te komisa indépendance ya Congo effective pour biso makila esopanaka. Donc okoki jamais ko servir Mindele, il faut au servir Bokoko. Yango na musala ba fumu di film bakende ko ça. La passation de pouvoir wana. Pour ani esala maki na 2011 parce que 2011 tokoki saki 90 ans depuis fumu kimbango ya ki chiffre 9. Donc indépendance ya Congo na logique na ngo fait comme effective. Yango bomoni même na 2012 bazongiselaki Mindele français na bango. Et pas François Hollande yaka na tango basali conférence ya francophonie oyo bayembaki hymne national na 4 langues ezali ba signe spirituel très significatif. Donc na logique wana esengeli président actuel pe akobatela indépendance ya Congo na appui ya population oyo ebundaka le 4 janvier oyo koya Américains, Français, Belges, baza neloko baloba wate. Oyo eza mboka na bango te. Donc il faut Congolais tiango nde na mutu. Tant que bako considérer kaka que non, biso soki ba mindele baza te, toko bonga te. Donc toko continuer kaka konyokwa maka elobi bosutu ki kaka boye, mabela ngo komi lisusu ya asiatique, donc bokomi lisusu double esclave, bokoti na bowumbu ya 600 ans. Voilà ni na lobi que exemple mu di film te parce que
Et puis, la banque, comme la souka, adage wana liseso ya pesa qui faut que yo bino besoin qu'il y a mon ndenge wa alobi ya nguma alobi taba alobi adage wana pesa ya wana alobi to sukisa na ngoke eza kaka sozi wana ifati te eza sozi eza yete sozi na ye ndake kobima wana lokola ye te nalobi bien eza sozi fo kolandela malamu donc fo sozi wana akende komona mfumu difima parce que mfumu difima bato bapesaka bainsigne oyo na utoloba wana epai ya président honoraire bamona batisaka ye na poso nkoyo na bakitisi ye te alors même na adage to na lisese wana nga na ndimi teke mfumu difima koloba lisese wana bongo parce que soki tozwi lisese yango ndenge balimboleli yango keno président honoraire azalaki nguma akweli nzete ntaba président actuel azoleka bongo sikoyo président nguma alobi na ye kena aza na badifficulté bikisanga babikisi ye alingi sikoyo alia amela nani taba alors discussion wana nani mboloko nani antilope aye non bozonga na baposition bozalaki antilope a aidé ntaba po bazongisa nguma na position oyo azalaki alors nguma selon interprétation ya sozi alobi ke nguma eza président Kabila oyo aliaka na basoso na baantilope na bamabata alors bango bamabata na basoso nde basarrange côté ya ntaba taba balobi ye sozi alobi ke ezali président nani Tshisekedi siko toke na motuna mpona sozi azososola makambo malamu te fa tuna mfumu difima malamu siko toloba mboloko antilope wana sikoyo nani oyo azo aide président Tshilombo mpo azongisa président Kabila na se ya libanga parce que difficulté nzete wana eza mindele nazoya fo napesa yango polele na bato basosola malamu nzete ezali mindele oyo bacoince soit disant président Kabila alors président Tshilombo aye kobikisa nani président Kabila balukeli ye donc elingi koloba neti ntango alobi ke nani nguma aliaka biso do elobake pasi na biso eza na maboko ya président Kabila nguma en tout cas mfumu difima kooloba yango te fo eza sozi kaka alors na ye na réalité lisese wana eza bakoko na biso bato balobaka yango ezalaka boye mboloko nani nguma akweyelaka nzete makaku nde azalaki koleka nguma na sa nzete amilela bia makaku bikisa ngai makaku sikoyo aye abikisi nguma tomboli nzete nguma bimi nguma ntango abimi akangi makaku abandi fona liayo fona nguma makaku nga na bikisi yo jusqu'au balukeli ngai ndenge nini alors chasseur motu azalaki koleka akuti bango na discussion mais eza nini ono yenga na bikisi ye esiko abalukeli ngai alia ngai o menga naza na nzala tozabitezela juste bozana bozonga na nde bozalaki bovutuka nanu ndenge bozalaki bon yo nguma ozalaki na position oyo nga naza batomboli nzete nguma zongi ndenge azalaki ok bon yo makaku ozalaki mpo nga nazala kolekela bon chasseur azwi nzela ake na ye donc moto ake na ye makaku mpa mweni boya bon nga mpe nake ye sikoyo nguma lobi meboke boye ndenge me yo lingaka no basala bolamu te lisese wana bakoko na biso batikelaka biso yango mpo tososola boye mundele azalaki na pasi epai na ye ntina ya lisese yango yango nalobi sozi fo asala makasi akende kokuta mfumu difima parce que na bokoko nde esika lisese wana ezali mundele azalaka na pasi aye epai na biso tosunga ye tosungi ye abalukela biso anyokolaka biso makasi sikoyo na discussion wana mutu po biso totuni sozi sikoyo antilope nde nani sikoyo biso to explique mutu nde nzambe sikoyo aye atuni na mutu mwindu donc oyo babengi makaku wana ezala nzambe te
parce que nzete lokola eza mundele tumudifima koloba te ke photo teka président Kabila pa ba mindele akoloba ngo te sozinda akoki koloba ngo. Alors nzambe siko nde mutu aye alobi siko ebo bozalaki ndenge nini alobi bon ndenge tozalaki yo zonga na position na yo mundele nguma azozonga na pasi na ndenge azalaka boyo mutu mwindu yo nde makako siko nzambe alobi bon lokwa nazongisi bino na baposition bozalaki yo mutu mwindu décide mpona bomoi na yo nzambe ake nde sika mutu mwindu sikoyo akozwa destine na ye mpona bomoi na ye akei mundele akozonga na pasi oyo azalaki nango yango wana corona ezobeta bango crise ezobeta bango parce que il faut tozonga na position initiale oyo tozalaki azalaki pauvre malheureux pasi ebeti ye aye tosungi ye yango wana bozoka lelo vutuka vana mpambu uvidila na mindele na bayindo biso nyonso vutuka vana mpambu uvidila décision ya tata mokeli mundele azozonga na pasi biso bayindo to décider mpona destine na biso. Voilà bien. Mettez-le. En tout cas, il a qui fait riche sur vous. Batata mama bandeko tosali émission certes mais le rumoka na bosane ko lobezali bandeko nyuso balinga redi ya misi bo s'abonner massivement na chaîne Oyo ezali Congo Lokumu Plus bo s'abonner kuna ebele po baloba makamba solo na loba makamba cohérence batu mususu mona zo loba makambu ya vert ndoke za rouge mais kuna na Congo Lokumu Plus baloba makamba solo abonnez-vous